Bato na monde entier, tous s'abonner, na site na psa Zika, tous benga Ango, R9, capitaine de l'équipe TV. Balobi, ceux qui vont s'abonner, bon, ça l'a décidé. R9, le qu'on dit dans sali. Parce que des na Ango, pas de malo bakabilo, mais la makaba salité. Mais yo, na makaba aussi. Abonnez-vous massivement, Balobi. R9, capitaine de l'équipe TV. Abonnez-vous massivement. Ah, au moins, côté na token na rasi. Côté na token na droite wana. Côté abonné, ou cliquez kaka. Ta! Et mis sa cloche moi wana. Voilà la réalité. R9, c'est la capitaine de l'équipe TV. Ça veut dire que c'est la chef de toutes les qualités de TV. Et donc là maintenant, abonnez-vous. Et prochainement, vous allez la suivre et vous allez avoir les résultats. R9, bisous, on est ensemble. Zika, R9, capitaine de l'équipe TV. Le qu'on dit dans Ango, pas de benga ou de ça. Ba benga de ça. Na mnaba mpoka na msento lobaka Ango, olo manda, olo fokechi, olo keti. Donc le conseil a dit Togo, olo bakabilo be alo bala. Ta! Et mis sa cloche moi wana. Lingala benga ngonga. So cliquez à ta! Faut que écoute tout hein. Parce que ceux qui a cette vidéo, yo peut au moni maman yo na parler, au cliquer ba mamoni ya lobby, ba bi chaîne o yo le blé sur makambo ya solo, ba vérité ya solo, surtout ma poto na zo banga. Ya Afrique na zo bonjour, bonsoir. Mbote na bino ba abonné tout ya R9 capitaine de l'équipe. Merci na bino ba abonné nanga. Nazo sepela kola la kola mukana so mona ki ba abonné bazo bakisama ezo salanga wow. Lelo toza na makambu ya koloba. Na bosa nte kopesa ba kuku na ngai na mon partenaire privé Viali Omokoko. Papoucha qu'on dit la présence saine on a déjà Viali Omokoko na bosa nte kopesa ba kuku na ngai la gloire mavoka babi. Wana mtapesi ngai l'engisi émission lelo. Ba kuku na ngai ya bosa nte na kopesa la famille tout Saraza. Murata Saraza donc Marthe ya ba Saraza na bosente Betty ya ba Saraza na ba kuku na bino place bozali tout ekoyamba bino na bosente kopesa ba kuku nanga na maya ya chéri na chibanga ba kuku nanga na bosani te na di Cristol Madi Duche. Allez nazanga monter na plateau nazana invité nanga comme te invité nanga bazaka invité nanga invisible. Bonjour, bonsoir, Didi. Bonjour, bonsoir, bandeko nyonso ya R9 capitaine de l'équipe TV. Napesi bino mbote sike zwami bino. Napesi bino merci pour la fidélité. Napesi bino merci olengo bo partageaka toujours ba lien batu bazo ba kisama malgré tout ça ba bébé na monde ngo mais tout moni ke malé to komo kola merci vraiment na bino nyonso. Ba remerciement na nge pa Jenny Umba moi si nzambe otali moi so kumisi nzambe donc veut dire nzambe azwaka temps ko kila Par remerciement na nge pa ya Gandhi la mignonne ya ba Gandhi Osuki si to chité na Ariko Akudi veut dire né pour vivre mobali mbinga. Ba kuku na nga ya bosa nte kopesa na gloire isu mavoka. Depuis qu'on dit Bandal c'est Paris. Na kanisi sous tête la maman to comme Bandal c'est Paris mais les gloire to ce qu'on a Paris ango ya solo ba kuku na yo ba kuku na la bossa nte na pesa mon leader est Rossi Matelo ya ba Rossi Montana Mukenzi mobala mulai na bossa nte Thierry Capella les gens kere trésor on fait ce papa na Tracy dans ba kuku na bino ba tout ekoyamba bino non lelo toza mampene ya koloba toza ba vie réelle ya poto ba réalité o elekaka na poto no ba réalité to ba elekaka na poto don na kosolola ngonga mokote yango na beke ba réalité elekaka na poto il faut na fana na plateau na nga na invité na nga invisible o bolinga o bobeki asololo ka kitoko bobi ya o pala benga ki esu lelo mambo na okukango lisu nga mo te fona zo tant pour partager à mon aïe ba kuku na la bossa nte na pesa na famille tout di mundu ba kuku na bino ye moko mkonza di mundu stone ya ba di mundu ba kuku na yo allez maman lelo tu la mamboso la lelo na plateau na biso ba réalité o ba mona ka soki ba komi na poto
réalité bato so bakomi na poto parce que ezalaka na kini ka soki moto aye akomi na poto quand on dit que soki bato baye bamoni yo ke okomi na poto bakomi omona ke vie na yo esali nini ebongi mais bayebi te oyo biso tokutanaka nango awa yango na ngai mpe nayaki na makambo koloba na makambo ezoleka na poto yango nabaki non osolola ngo nga moko te nayamba na yo po tozwa motan ya kopartage lisolo oyo biso mibale bakuku na nga na bosani te na kopesa ingénieur lui ejokwa mboka don bakuku na yo. Donc voilà, merci ma mère Line, capitaine de l'équipe, pour la parole. Oui, bien sûr, bon, mboko komate mapate kwea, tant aux aka na bakini na Afrique, toyeba ke so ye poto vi na ye bongi, okomi mbamo millionnaire, milliardaire, et ana nzito mo bo etokenda ba lokota mbongo, tandis que réalité otokuta na poto awa ezandenge mon côté. Poto eza bien, oui, mais poto eza difficile vraiment, surtout ne bandeli. So ye poto si, en tout cas, eza pas si, koleka pas si. Eza pena bat o basala retour volontaire po, batali vi a poto, bakoki angote. Donc na biso, na ba mboka na biso, tozala na liberté a kosala nyonso. Na ba poto o po bimisata lipoteka na konfoza na mukanda. Mais tandis que so zana mukanda te moyo osala te loko na mboka oya poto ezate du mal aneza ke bandeko na biso sikoyo ba comprena biso te bandeko na biso to tika na kimpo biso nyonso to utakini donc tant to ye awa tant pe to zaki na kin to banda po mona ba o baza mitema mabe baza ko balingi o aider famille te mais du coup tant boye awa omoni réalité o tozo kutana poto oyo. En tout cas, si vous avez un thème, vous avez un train, vous se suicider, vous salaka n'importe quoi na poto. Donc, image ya poto et qu'il y a déjà que poto est waouh. Oui, ma réalité na poto. Quand les autres questions de faire na kine ngai il y a kenda kine ba 5 ans, akenda poto ba 56 ans to mon elo comme longa a osala te nga soki na ke poto nga so salika inane déjà bon mon nga tini bon la sombi lupangu na bengisi mutu na sali boye. Mais lelo ma poto a soto comment on ma réalité okuta na mutu mso ya poto asala 5 à 6 ans. Azwa mukanda te asala 56 ans o akuta nango azoyemba te donc yango nobaki foto zwa temps ya kosolola na mapropo ya bato oyo balobaki nga so na ye poto lelo na kosala boye nga so na ye poto foto oyebisa bango oyo nyonso mpe elekaka na poto ebandeli ya poto eza ke soko ye il faut kutana na mutu ya bien il faut baandela kolandela na propo ya makambo ya ngunda mambo ya mikanda soki osisi mambo mikanda ifo balandelo pe babisu pe bazaka babwaki pe ngunda mwa pe ngunda esimbi te ake na premier tour esimbi te ake pe na deuxième tour esimbi te ekoma déjà kotia bato déjà bamala la tête yango mabaki ke mama toyeba kosola nga popo mamanga na oloba yo ozomona ngo na ndenge nini. Oui, na point olobi kokutana na mutu a bien, oui, eza bien. Tomona bandeko ebele. Et là que ça l'a vraiment passe na lingara na yeba na comprendre pourquoi na bat bakabana na poto parce que au sali poto eza vraiment passi on a pensé sincèrement to yeba kabande ko na biso nyonso to en Afrique to ba ke poto eza facilité au sali penza mbongo na yo mutaza na oya poto kado sali mbongo no kangisi mbongo no obengisi leki na yo obengisi yaya na yo obengisi ndeko no na kin aye tango komi awa koyoka nezate popo bozwi bokabwani poto oye kabola ba famille lokwa lika mususu poto oyo ekabola ba famille lokwa lika mususu donc point olobi kokutana na mutu ya bien eza que soko kutana na mutu ya bien oza béni so kutana na mutu mabe oza maudit parce que vie de couple na poto ope eza passe nyonso na poto eza passe. Oui, na lobi bongo so kutana na mutu bien elingo lo bateka famille no to mona ka pe batu mususu pe ba ye poto awa akutana na famille na e pe babebani à propos qui a mambo ba vie ele kana poto eza trop makambo ebele mama na kosiote o mona mutu mususu pe banda yo kana ndeko ne bien ndeko na bengisi na poto tant kaka ye kaka ndeko na ye wana ekomi ke mususu kino ya bwaki azozela ba résultat bezo simba te ka ndeko na ye komamba mukanda mususu akosaka na mukanda ndeko na ye mbongo ekomo leka ka ndeko ne wana mutu aluka alie mbongo wana po basa esu nini
babeba nango tozomona poto eza na makambo ebele poto eza na makambo ebele donc makambo tobeta eza baréalité oyo tozomona eza teke tobeta lisolo ya nsima mokongo okutana mutu mosusu okutani na gare bobandi osola baréalité ya poto donc otali oyebi mosusu okanisaki yo oza na baproblème oyo abeteli obi non seke ye aza na baproblème te oyo ngai naza na baproblème te oyo aza nango eleki mama sikoyo na kati oyo te lisusu na makambo mosusu na ngai nalobela nde toloba bavi ya poto yango ndenge olobi ke soki okutani na osuka place nini so okutani na moto ya bien fo okutana na moto ya bien okutana na mobali ya bien okutani na camarade ya bien donc apparteneur moko kaka so oza na bato ya bien na poto ozala bien oui eza bongo so oza na bato ya bien mais bato ya bien mpe na poto eza kaka teke moto ya bien toloba ezala mobali moto ya bien ezalani mobali mpe mosusu kaka ye moto akobengisa na poto kaka ye mpe moto abandolukelo baproblème okoya mpe poto oye poto liboso oye poto wi na nsima na ye moto abengisi oyo motu mosusu omwa mpe babengisi oyo mosusu mpe azwa na mokanda te masala mpe kaka faveur mpo anini nabengisa motu ntango yo mpe okoya akoluka mosusu bokota banzela wana poto eza ketoka na deux chemin tobanda otango wana classe bocomprendre chemin moko ezalaka ya bien moko ezalaka ya mabe donc soki okutani kaka na moto ya bien elobi mama okoleka na nzela ya bien so okutani nzela mabe oleka na nzela mabe bato mosusu bamonaka ke mosusu soki ofandi boye nde tofandi na plateau ou bien otie bafoto na Facebook ou otiani bakanisi ke na poto ndenge oyosa nini obonga donc poto eza na mamambu ebele poto omwa mpe motu mosusu aya abeta 5 ans 10 ans na azwaka mokanda te mais mosusu azomona mpasi kokata mbongo na ye kosalaka mpe na poto ya mikanda bato eza boye mais omona mpasi azosalaka azoluka ya moke atindelaka bino bato ya Kinshasa mais soki kaka bato yango kaka bafani ye place aza kuna na poto yango asala nini mais soki oye biso ekanisa kala soki omona moto atie bafoto na Facebook moto asali soki oyo okanisaki yo okuta immeuble mombaya ye okanisi oyo okuta immeuble mombaya ye me ntango ye baréalité eza ebele na mboko yango makambo ya mboka oyo tolobaki tozobetela yango sete eza kaka mpona biso bato tozala te mpona bino mpe bato boza na kini toyeba kosungana yango nalobaki ke naza mpe na expérience nga mpe na expérience ezalaka comme tel makasi te me nafani aza na expérience tro ya makambo ya poto nga nazobetaka oyo nga nazokutana na yango yango nalobaki ke nafanda ne mpe komekobetela nga bavi ya poto ndenge ezoleka si yango wana ka nde tozo développer na poto nanu so tobi kokutana na moto ya bien oui so okutana na moto ya bien ozala bien mais faut koyeba eloko nini nanu yo yaki kosala na mboko ntango otiki mboka na yo okatisi banzela mai oye oriske na vie oye na avion ti awa avion mpe okoki kosala crash okufi likolo ntango oleki banzela mai oleki mpenza tatata mai banzela na bariske tozomona bandeko ebele bazokufa mais ntango yo oye okoti banzela mai ntango okomi efozala na bitsa likambo oyo yo ozoluka fo yeba mpenza eloko nini nayoki osala okokutana mpe na moto ya mabe bato moko mpe babi mbuma malamu so otiango na place mona mbuma mabe epolaka wi mais so okutani okokutana mpe na bato moko mutu moko mpe ke azomema o na nzela ya mabe so olingi te oyebi fo ozana na objectif oyebi ke qu'est-ce que oyo ememi yo na poto. Pourquoi je suis venu ici? Qu'est-ce que je suis venu chercher? Qu'est-ce que je suis venu faire? Bit na ngai na mboka oyo eza nini? So kutani to kutani na demo à personne. So ko yebi déjà loko oyo ya kosala na poto. En tout cas ozala décidé. Bon, exacte le quoi nga na kutana na nga na chance na kutana na mon papouche, mon homme viali au mokoko, je l'ai installé en passant l'homme de quelqu'un. Voilà, père double 4 fois par an français. Donc na kutana na chance nanga, je suis à l'aise na kwa nanga. Mais so ko kutani na libaku moko boye ki mutazo zoyo mutu mutazo sala en tout cas na poto eza vraiment facilité pour tenir. Donc pour dire na bande ko na biso to ana kin ototika biso nyonso to uta kin. Poto bota mutu te. Bakolo poto ba français biso nyonso toza to uta alors totika kama ba eni ya mike na mitema soko sengi mutu apesi ote
okomi kopupolela okomi kosakela ye loba nga mwana mama nete loba na Kishasa aliaki mbongo na nga te loba oyebi vi azovivre na poto te oyebi mpasi azomona te surtout bana mibali na poto basufraka makasi olanda bafoto te batiaka na Facebook bafoto wana eza nango kaka ke make up sur me mutu mosusu akosoma na elamba elamba tu bamatière tu basalaka yango awa donc poto mpo mona mutu asufri neti na mambo elamba eza mwa mpasi surtout bamibali baza te neti babiso ozwa chance na yo okutana na bato no surtout so nalati boye na raisonne yo donc tokutana na bachance moko boye mpo tozalaka basi tokutana mpe na chance ya mambo ya mikanda ezokende bien parce que toza bana basi mutu na mutu mpe balobaka mpe poto eza étoile na yo wi poto mama mosusu ezalaka bachance donc soki okutani na chance na yo donc fo olobaka yango parce que toza bana basi bana mibali basufraka mwana mwasi mpe na okotambola be mpe apesinga 50 euros 100 euros mais mwana mobali fo osala soki osali te donc eza mambo ebele yango bomona bafamille mosusu bofandi bomona ya moko ya 10 ans na poto mosusu azosala boye po se retrouve mambo mikanda esimba te mosusu abundanaka toboyi te okobunda osala ata mosala mo dans les noirs 600 700 euros soki alongoli place akofanda alongoli kolia avi eza trop cher ofuti mai ofuti wifi ofuti ndo mbongo na poto mbongo elekaka ta balekiseli yo 1000 euros yebaki efartera mbongo so ofutaka 1000 euros par exemple afutaka 2000 euros par mois ozwaka 2000 osepeli ndako poto nano eza cher ozwa na ndako moko ya 3 chambres salon ofutango ba 1500 sikoso bafuta 2000 wana olongoli na 1000 ofuti ndako zwa courant zwa mai zwa wifi okena bafacture okena biloko bana ya kolia okena bino mikolo oluki ata 1000 ba 2000 wana toyoka yango na matoi wana mbongo nano ekoti na carte te na compte no te me mbongo deja esili. Pourquoi pour na ba calcul en tout cas to beta c'était na bandeko na biso baza botikala libana mboka donc biso nyonso pete photo ya kana poto poso biso nyonso to poto bo bamboka biso to tikela ngo banani to sala pe change te ke bango ba kena bamboka na biso donc foka to kabola surtout na beta c'était na ba parents na bandeko. Quand on dit ba parents bino nde boza banzambe ya se avant soki yo sali na senza basali likolo eza na ba parents musu ba bi vi mwane amenaka te na poto ekoza ke ofandi na obosante kopesa dadi na ngai dadi na nga mongo wana babi mon oncle na bosanité na matera ya yokaki lobi balobaka ke ba parents baza banzambe ya se un parent okoyeba te ke ofandi ozolakela mwana mabe ye ne pakenda poto atindaka eloko te tokotala eloko ni akosala azwa nanu te ntango ozolakela eza ke ozokanga lisusu banzela na ye baparent mpe tozala maloba ya bien kolobela bana na biso mwana moko ta kolinga ke parent ne moko abota ye ke parent ne afandi azosufrir atake ye aza na poto neti bomonanga mpena boye ndenge nalati nanga baadidasi boye ndenge mpe aleo na bwakami boye après mama nanga Clémentine lokilo na Kishasa azosufrir je malala te tout quoi donc nakolinga te asouffrir donc yango balobaka ke soki obotami na mama ya bien papa ya bien okozala kaka bien yango tozosenga baparent mpe tobongisa maloba na biso devant bana na bino ekosala bien nabosani te kopesa bakuku na ngai lelo elingi na garçon wabino notetelake mafumbe jido mauba donc bakuku na bino. Oui na point oyo neti tolobi na point ya baparent wana vraiment tokobeta sete nango ata na émission ekoya na mbala nsima ko tolobela vraiment mingi sur ba parents parce que nga naza mama naza parent nayebi pasi ya 9 mwana libumu nayebi pasi ya kopusa mwana nayebi pasi ya kobokola mwana. Dans la prochaine émission tolobela mingi sur ba parents o bazalaka plus na maloba mabe likola bana bango soki yo parent ozalaka na habitude ya olobela mwana maloba mabe mwana no alongwe mboka aye mboka mopaya soki siko mwana na aide yo te makambo nyonso sosimba ezobonga te okanga nani ndoki yo moko mutu oza ndoki ya vie ya mwana na yo. Donc wana eza na prochaine émission nde tokobeta vraiment sete likambo ya baparent surtout biso baafricain baparent balingi kolobela bana maloba mabe ebele. Donc wana eza sujet ya lelo te wana eza sujet ya mokolo mosusu non eza sujet ya lelo te na meka kokotisa ngo popo na mamutu olobela bato mosusu omonaki aye poto makambo ka ezosimba te makambo ezosimba te ifo tozongaka balobaka tozonga na source place touta talaka famille touti maloba nini banda ekolobama
po baloba ke toye poto wi poto eza awa nde toza boye poto po eratelo eza mwa pasi donc soko ye ki ple kuki ne kosimba kaka po deja oniati quand on dit ke biso bachrétien lobaka esika nyonso tu oniati epesamela yo donc biso baerline oyo omokoko nef amati kana lobaka ndenge makolo na nga eniati na France il faut epesamela nga yango mpe kaka nazomona parce que mama na nga Clémentine Okilo azalaki na maloba malamu mpo na nga papa na nga Antoine Mokoko azalaka na maloba malamu mpo na nga eza kaka ke soki bobenga na telefone bosololi 2-3 mois alobi na nga yaya yoza yaya baleki place oke il faut epesamelo yango mpe tozomona ke ezosali ezopesamela yango eza sujet lelo te totali kaka basuks totalaka suks baparent mosusu afandi un mois 2 mois komi ke ndenge mwana kaka ke poto mwana efasa nini asalisa ye donc bazoyeba te ki baréalité mwana osala nini azomona awa moni place oyo nabeteli sete ya baparent yango wana baparent mosusu ezalaka bongo bakuku na nga na bosente Ariane Love na Desjon Vita donc bakuku na bino. Non, voilà, c'est ça. C'est ce que moi, j'avais un peu à dire pour mon colonna lelo. Et ça, quand moi, mon kobeta vraiment, c'était mingi pour na bande konabiso na kin. En tout cas, pardon. Totika ko nyonga, totika ko nyonga ka mingi na motema par rapport ya bande ko o bazali banda mboka poto eza paradité. Poto pesa na ngo savonté, poto ko sila na ngo te. Ata makwa kangi frontière habit moye batu ba yate pona corona to ko katisa kaka to ko yaka kaka. Donc totika ka mingi ko nyonga ka mingi na motema pona bande ko oyo tozali banda mboka. Je disais tout à l'heure que biso nyonso to kolonga bamboka na biso ta Afrique to ya kapoto soko bamboka na biso na to tikela ngo banani donc mutu na vite nzamba sala riche sala pauvre ayebi le pourquoi donc muto to meka un peu ko limiter ko yinana na motema ko lobaka maloba ya kanisi poto ngweza nini biso pe to ko yaka kaka mutakangi poto azate poto esili na ngote donc ezaka ka ndenge ezalaka donc voilà. yango tobi poto esili te eza ka ndenge ezalaka poto eza na baréalité ebele oyo bozomona awa no yango tolobi ya poto ya baréalité poto elo ya liboso soko oye il faut oluka olanda baadministratif olanda mambo ya mikanda na yo osisi mambo ya mokanda motu akoba na mambo ya mokanda esimbi te motu ebandi opete to esimbi te ya motu epetaka banda koluka mobali fo luka mwasi basko mambo mukanda esimbi oto banda luka mwasi ozo luka mukanda na tanki oza na musala te oza na likambu te okozwa mwasi ndenge nini ba fille pe a to boyi te ekoma mwasi pe a po botane puneti bani ba il faut une fille française pardon tango bokozwa ye komi pe bobota donc mambele kaka ebele yango bandeko na biso ye ya Kinshasa partout bozali oyeba ke vie nyonso ya libanda eza pasi tolobeli kaka te vie ya Europe eza pe neti bandeko baza na Angola tomonaka yango ke soki moto ake Angola sika ke Luanda po akota na moki akota kuna ezalaka pasi parce que ntango akokota il faut aluka lisusu mambo ya mikanda donc na mboka nyonso soko oke soki nano ozwi mokanda te ezalaka pasi soko ozwi mokanda na mboka nyonso nde okokóma na baprivilège ya kosala makambo. Christelle Massamba la première, Rachel Katoto wayebi makambo oyo nazoloba donc soko bandi kosala te na bamboka nyonso mokanda eza te ezalaka pasi babi couverture ya mboka nyonso bato babima libana neti nazoloba boye Laetitia Kasula Kaslov ba joyeux anniversaire na yo bayebi makambo soki nono bima te libanda donc okokoka te mboka nyonso ezalaka soko ozotambola soko oza na mokanda ozomona ke makambo nyonso ezofungwama lelo toomona ke bato mosusu akozala aza na mokanda te akoluka mokanda moto asala oke mpe na misala mosusu apoto aoki mpe bebaka madidi shabilisolo nazobeta bandeko bozala sekala bino mokele naki na copine moko ayaka ala ndaku bapesi epe kopa mosala ye pe papa totamboli mpe la Christelle Madidi kwaku masolo na obeta Christelle Massamba yebi yango bali obalsno j'étais sali dans la musika nayebi mambo totelema la Madidi sitokenda otika ndeko ape kamamba poto so epoto sika te soko kepla soko batunyo mokanda neza yo nzimbe eza yo yepe kaka inde piu bakelipe place ya mosala bakota te bakota mokanda na bokota il faut lakisa carte d'identité bakoti mpe mundele ope bayambi yo ndobenga na telefone yo kotosapesa biso carte d'identité mais carte d'identité tozomona ke eza elongi na yo te yoka non c'est moi babi non eza yo
te asiala ya bamagema no ayimaka mbota ti ye kaka mnoko makasi eza ngai babengaka mbila te babenga mbila chance mpe bazalaka mo ebele jour yango mbila eyuka mbila po toyaka mabeba akotaka telefone mbala moko telefone esone ko azalaka mpe supe ntango moda mbila babo ozongisa mokanda bi moninga mpe pesika mokanda nde baoyokanga benga mamo madidi alo madidi eza ndenge nini deja kwei boye baomemanga na nini na polisi soko oye doyango esimo ya ndeko basi bandeko mibali poto ya pasi ndeko wana mpe so ayeba kosamba te me bolinga bomoni na Kinshasa lelo tolinga to bantu bengi na batelefone na sa ya Kinshasa nyonso wana nga ezali mpo asuka kaka bandeko bana na Kinshasa siko ntango mpe bangalingaki mpe ariske na movi na ye bongo mbila ezwi bake batie bamisapi batieni chance aza mutu kende pa ya poto na nasani mabe te mambo bambila te bon soko azalaka na problème mo na mbila ndenge akingaki ebome nga bazongisa nyonso ariske vi na ye likolo ya bino bato boza na kini so mpo obenga mutu ata 10 euro ya pamba ata 20 euro ya pamba ekomaka ata 300 kaka tozalaka na ndenge ya kolobela ekosala biso kaka bien ekosala biso bien nazobosana te ekopesa bakupu na ngai na fuji wageni ya parent français donc bakupu na yo donc Christelle Madidi nayebi te soki osuka wapi nayebi te anniversaire eza ya anniversaire eza nayebi te Christelle mutu akoloba mo anniversaire wana lelo eza jour ya bébé vedi soki tolobi bébé eza bébé Anaël Cristal Anaël Cristal Pierrette bubu keki lumbu nenge vedi mbutama ya mbote bébé ana chou anniversaire na ndenge ya kikongo babi wana mwana fuji wageni ya parent français mutakomisa fuji wageni ya parent français ye wana loba anniversaire na ye donc tofete yokana komba mwana Cristal kosenti bakuku na ngai opesa na Olivier Selemani de Prisida bakuku na ngai na mami omokoko bakuku na ngai na chichi la mamouche donc Christelle nayebi te souvent bato kosukisa mpo miso na ngai oui bato kosukisa eza kaka merci vraiment na bandeko nyonso bakozwa temps ya kolanda biso bobosana te bosabone balobaka abonnez-vous mais biso na lingala tolobaka bosabone Jolie esala veut dire la madame Wembi mwasa mokonzi di bakuku na nga na mama chérie depuis États-Unis Belinda Loculo bakuku na nga na Clémentine Loculo mama chérie babosete bakuku na nga na Belinda Baende babi maya chérie mwasi ya pembe dans lelo nazo suka pena awa nazaki pena wa pena ya koyeba mite tonga to ba minka ba réalité ya mambo ezoleka biso awa oya moni mabe atunyanga regarder tozo kulubela kaka ba réalité na ebise bino awa na R9 capitaine de l'équipe TV tokozwa ambassadité te tokobanda minka koloba bavire ambassadité ezala te parce que bamikolo batalaka lokola barouge mabanza baza mikolo bazotala na baplateau donc ambassadité vraiment ezalaka te na ya maya chérie Rita babi ye de prix gani konza gani dans bakupu na bino par place tout boko ya mbanga allez bisous vas-y na mpo na nga lelo na suki awa au revoir bosala te bosabone massive